Le rejeton a commis dans mon kilinaï. Le rejeton est venu dans son monde nouveau. C'est lui qui est le créateur de ceux sur la terre. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah. Bolingo ekomi na mokili oyo. Bolingo ekomi na mokili. Bolingo, bolingo eyaki ezongaki tolanda. Bayebaki ete na mokili oyo naleli ye. Banyokolaki ye, babomaki ye. Babomaki ye, azongaki na ye. Mokili ye ebaki te asali nani Yesu. Oh bolingo ya Nzambe nali monene. Azali nani yo. Bolingo, bolingo ya Nzambe na mokili. Le rejeton azongi na mokili. Emmanuel toyamba ye. Emmanuel le rejeton oyo amonani na soso. Le rejeton oyo basundolaki ye. Mokongo na ye apesaki na mokili. Satana beti mokili oyo. Toyamba yo Yesu Masiya. Toyamba yo Yesu bolingo ye. Emmanuel, Emmanuel, aye na mabele. Toyambi yo bolingo ya Nzambe. Ozali mokili ya Nzambe. Mokili oyo tolelaki. Mwana Nzambe Yesu Masiya. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci à Pasteur Révérend pour notre service de l'Oban Nzamba Pambolayo. Au nom de Jésus-Christ. Kembo na Yesu. Kembo na Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na Oyo Azali vivant. Kembo na Oyo Aza Emmanuel. Kembo na Oyo Aza le juré. Oyo Azali Dieu puissant. Oyo Azali Mokondi Yabakondi. Oyo Azali Nyonso na mokili Oyo. Seigneur, nous t'implorons ta grâce. Car par la grâce que tu nous as aimés. Sans la grâce, nul ne peut arriver à tes enfants. Car la grâce est exceptionnelle à tout le monde. Car on ne cherche pas la grâce, mais c'est Dieu qui nous donne la grâce par son amour. Et la grâce est incomparable à ce que nous vivons ici sur la terre des vivants. Quand la grâce de Dieu nous arrive, c'est la présence mystérieuse de l'Éternel juré. Je t'implore, Papa, je t'implore par la grâce exceptionnelle qui nous est venue, qui nous est née
Seigneur, Père de la gloire, le Dieu des armées, Alpha et l'Oméga, ton nom, le Dieu des armées, la divinité de Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin, Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant, Toyambio. Seigneur, cette grâce est comment? Cette grâce est le royaume de la vérité. Cette grâce est venue spécialement là où tu avais proclamé la vérité. Là où tu aimes, c'est la grâce. Beaucoup ont cherché cette grâce. Beaucoup pleurent pour avoir la grâce de Dieu. Il y en a beaucoup dans ce monde. Ils font des choses merveilleuses, extraordinaires. Mais la grâce est différente. La grâce qui nous est parvenue, c'est la volonté de l'Éternel, qui nous a réservé depuis le commencement du monde. Et cette grâce qui est un grand royaume, la maison de l'Éternel, la subsistance de l'Éternel, l'amour de l'Éternel, le parfum de l'Éternel, la grâce nous est venue. La grâce nous est née, car la grâce est exceptionnelle. Nous sommes devenus de gracieux, de gracieuses, à cause de ton amour, papa, à cause de ta manifestation, à cause de ton alliance, papa. Et l'heure est venue, par laquelle, Seigneur, l'oracle du Christ Jésus-Christ, l'amour de Dieu est sur la terre des vivants. Avec ses enfants, l'arc-en-ciel est enveloppé maintenant. L'arc-en-ciel qui engloudit toute la terre en espace. Kembo na Yesu. Kitoko mingi. Bolingo makasi. Esengo na mitema. Que nous embrassons la grâce qui nous est venue dans le royaume Jésus-Christ de Nazareth. Beaucoup vont se demander, beaucoup vont s'étonner, beaucoup vont grincer leurs dents, beaucoup vont pleurer et ne feront n'importe quoi. Mais la grâce est exceptionnelle. La grâce est la volonté parfaite de l'Éternel. Nous sommes vécus aujourd'hui. Nous sommes vêtus aujourd'hui. Nous sommes engloudis par ce grand livre, les livres exceptionnels. Au commencement, ce livre, à la fin, ce livre, la divinité de l'Éternel, Jésus-Christ, Emmanuel, Kembo na Yesu. Alléluia, Hosanna. Le mariage de Jésus-Christ en Emmanuel entre le royaume des cieux et le royaume Nekongo est absolu, vêtu, effectif maintenant. Nous déployons cette grâce. Nous déployons un grand trésor que Dieu a récompensé son peuple. Nous récompensons, oh Seigneur, Dieu nous a récompensés maintenant. Dieu nous a vêtus sa récompense, qui nous a réservé, que les uns les autres n'ont jamais entendu. Que cette grâce est merveilleuse, cette grâce est exceptionnelle. To lata yango, to mema yango, to tambola na yango, to sanjola yango, to yeba yango. Par la puissance de la croix qui est Christ Jésus-Christ, aujourd'hui Emmanuel, Dieu vivant, en nous, Christ sur la croix qui était le rejeté, le rejetons aujourd'hui, il est revenu en Emmanuel, le même Christ, le même Dieu, la même puissance, la même force dans le royaume de la vérité. Kembona Yesu, le royaume de la vérité. Hosanna, Hosanna. Par l'autorité suprême de la croix, au nom de Jésus-Christ,
Oh, nom puissant de celui qui est vivant, celui qui est le royaume, celui qui est le royaume, celui qui est le royaume. Kembo na Yesu, tolobi amen. Amen, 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 amen. Kembo na Hosanna. Kembo na Yesu. Amen, amen. Kembo na Kembo. Kembo na Hosanna na likolo na se na mabele. Amen, papa. Amen. Kembo azali vivant. Kembo aza Emmanuel juré. Alléluia. Kitoko elengi ya ndenge wana. Saria a retardé pour tozana ba témoignage tozoyoka. Lelo toyoka ba témoignage kitoko. Saria retardé tokoti na prophétie. Nakanisi tolandi ndenge tosambeli. Tolandi yango très bien. Likambo ya grâce ya munene weza royaume. Royaume oyo biso toye na volonté ya Nzambe. Bato boni baluka royaume. Mais bazwa yango te. Mais la volonté ya Nzambe moto azoluka royaume. Cherchez et vous trouverez. Ne te fatigue pas. Nzambe asali mokili na injustice te. C'est ça que nous devrions voir. Asali mokili na injustice te. Nazoyebisa bino. Nzambe asali mokili par sa justice. Ndenge nini alinga bato misusu alinga bango te. Mais Nzambe asali peuple na ye oyo ya lobi, c'est un peuple représentant. C'est un peuple élu qui est ma race. Ce qui Nzambe lobi qui est ma race, cela veut dire Yesu abotamaki na race wana. Nangina kene musika te po ya uzabsoba désert de temps. Tokende kaka na nani ya lelo po to yeba nini ndenge na sambeli pona royaume. Tokomona ke royaume Nzambe asa sanctifié yango déjà pour ye moraza Nzambe na kati ya royaume na ye. Ozomona soki totali bien dimanche le 14 février nazongi mwasi mamuke lobi hier na kati ya prière nanga Nzambe alakisi ngai lisusu pour la deuxième fois abandi ko pointer soit planter drapeau ya noir na mabele mobimba oyo tolobaki hier tosali kaka ko répéter muke po toyeba ke kanda ya Nzambe nanu esili te ko lakisanga drapeau ya munene ya noir na nzete na ye aza ko pointe ye alobizala toujours témoin oculaire. Il y a une photo là-bas, témoin oculaire pour tous les gens en live. Nazu yango na ndoto te, na simba ki lisu na nga boye. Ndenge na sambela na simbi lisu. Tango na simba ka lisu na nga, na monaka mabele mobimba. Gloire ya Nzambe zo tambola na mabele oyo. Ano, na ba ndenge bele. Na simbi lisu na moni Nzambe. Atomboli drapeau ya munene. Et du monde entier couleur noire azo pointé yango boye. Elitie mon témoin oculaire. Témoin oculaire elingo loba nini. Yango na lobaki oya lobi to ko enregistrer te lelo nde to ko enregistrer prophétie oyo. Témoin oculaire avec le drapeau noir et lamba noir ya munene ezo pepa boye. Kola ndeke to bosana te to pesa prophétie oyo na bana Nzambe ba yoka yango oya kondima ayoka pona a changer ezali nini conseil na ko pesa na prophétie oyo to sala repentance toujours to sala na mitema bolingo entre biso na ba famille bisika to wuti po source na yo na famille na yo ndezala ka exemple ya liloba ya Nzambe na yo. Source na yo eza liloba ya Nzambe na kati na yo. Nde yo fozala exemplaire ya makamu na yo
yango wana nde tozoloba boye drapeau pointé sur le sol de la terre en couleur noire, et ce drapeau est grand, nous suggeste que la colère de Dieu ne finira pas jusqu'à ce qu'elle soit accomplie. Ndenge zoloba na Jérémie 30. Nakanisi eza na verset ya suka. Kanda ya Nzambe ekosila te soki accomplissement ekokisami te par la chair et en esprit. Tonotango malamu repentance. Moto asilika mingi yebise kosilika liso te, change motema na yo, koma ya kimia ya Nzambe, mela maya molimo en Jésus-Christ de Nazareth. Ata lobi ndenge nini yo sambela kolanda ye te, parce que Satana azo trouble pe batu na ndenge akosa yo, a intimide yo po yo kota na kanda. Alors nakanisi to comprendre prophétie oyo kanda ya Nzambe ekosila te jusqu'à ce que son accomplissement soit complètement accompli par l'exécution de la parole de Dieu. Toyokani amen. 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 Amen, Sa Majesté. Amen. Ezali très important, très vital. Tobosana te, tozala kozonga nsima te, tokota na les 7 points qui rendent l'homme malheureux te, toprécipite bavi na biso te, towelela kokima mboka te, me mboka eza ya biso oyo akomamaki akozonga kaka na mboka na ye. Mutu moko akona ntango eza te, me nde tosambelaka mpo tozonga na bienveillance na mboka na biso, mpo toza baprince baroi, tokozonga na mboka na biso na avec amiable, bakosunga biso po tozonga na mboka na biso, mindele pe ba étranger bakolanda biso, ba belge bakoya kosala ba balabala na biso, biso tokozala ba actif de l'Éternel, tokozala ba roboté ki robot esili, esclavagisme abuo ekei ekenango. Buumbu esili ekozala lisusu te, po roi ya mokili aye kobotama na Nekongo. Yesu aye kobotama na Nekongo de nouveau au nom d'Emmanuel. Dieu avec nous. Qu'est-ce qu'on a prophétie oya lelo? Lelo toza le 15. Lundi le 15 février 2021 à 3h27 du matin. Nzamba bandi koloba. Royaume ezali ko vivre ndenge nini. Alléluia. Kembo na Yesu. Nzamba tuni question. Royaume eza ko vivre ndenge nini. Bien noté. Bana Nzambe. Royaume eza ko vivre ndenge nini. Nana koko répondre na question oyo. Pour nanu boyoka ngote, n'est-ce pas non? Boyoka nanu te. Si ko bo répondre, Nzamba zala ikotuna ba Jérémie. Jérémie za ko répondre ndenge na po bino mayele zana mutu ebele. Boyebi nyonso. Bolinga ko meka ko répondre. Na yebi ke soki na tikela ki bino, bolinga ki ko répondre, n'est-ce pas non? Et loko bino nanu boyoki na papa na bino te, il ne faut pas répondre. Attention ko yebi yango. Il ne faut pas répondre. Vous comprenez ça? Il fallait na loba bote, il fallait na tika bino bo répondre. Ozomona. Sikoyo, royaume ezali ko vivre ndenge nini? Yemoko Yahweh. Masia à répondre. Royaume ezali ko vivre na biso moko. Réponse ya mwana. Royaume ezali ko vivre na biso moko.
Nde naye kokoma. Amen. Alléluia papa. Na nde na komi alléluia kembo na Yesu pofona glorifier papa na biso. Yango na maloba ya boye. Amen, amen. Kembo na Yesu. Nani ako critiquer biso pona liloba oyo wuti na trône de la croix. Qui peut nous critiquer maintenant? Celui qui critique, il est tombé dans le piège du diable. Mais plutôt demander pardon. Plutôt rester calme. Écouter la nourriture de la bienveillance. Réponse à l'obi, royaume ezali ko vivre na biso moko. Royaume ezali ko vivre na biso moko. Biso banani? Biso toza banani? Royaume ye royaume azo vivre na biso. Royaume vivra ndenge nini? Royaume ezo vivre na biso moko. Tobosana te nangena pesa exemple moko nzamba loba na biso. Royaume eza makambo na biso. Royaume eza bisika na biso. Royaume ezali ndako na biso. Yango na nde ezo vivre na kati na biso. Yango na nde ezo vivre na makambo na biso. Tokomona na expérience makambo ezo lekela biso na ba famille na peska kawana. Toko vivre que royaume eza ko vivre na kati na biso. Makambo eza difficile, mais royaume azali ko vivre na kati na biso. Na koko pesa exemple, moko kaya muke, ndeko moko azalaki na tribunal. Azalaki na tribunal, azalaki déjà arrêté. Mais, tango babimisi ye, avocat na ya lobby, ye sa prépara qui à défendre ye na condamnation. Mais à mon avis que à kokoya. Mais pour l'avocat est comme une surprise que à mon avis que juge akatiamu différemment nandenge ya kanisa ki. Juge allégé plainte. Muto déjà bakangaki. Mais avocat oyaza mutu. Alobinga déjà na bandaki ko préparer na défendre ceux qui ba condamné ye. Na léger ba jour na ye, soit mané na ye, batan na ye. Mais avocat comme surpris que juge alobi bima mais na pesio o sala kaka ba instruction pour osa discipline. Mais azongi na ndako na ye. Na pesi bino exemple. Cela veut dire royaume ezako vivre na kati na biso. Royaume ezo vivre ndenge nini? Ozana lik. Toko pesa exemple belé, toko yeba royaume, Jésus pesa ki exemple royaume eza ndenge nini? Mutoyo alokoti trésor na ilanga na ye. Albi trésor oyo na lokoti na ilanga oyo. Il faut na teka trésor oyo. Ngai na some lango oyo mobimba. Po elango ndezo botela ngai trésor. Il faut na somba elanga oyo. Exemple, ozana mwana oyo boti. Tango yo boti mwana wana. Mwana na yelulu makambo ba succès yo lubite. Yo za trésor na nga. Yo oyeli nga ba trésor, yo mwana oyo za elanga na ngai. Ekozana mubali, ekozana mwasi. Mwasi akokoma elanga na yo. Mubali akokoma elanga na yo na ba bienveillance oya memelo. Est-ce que bon mona katege? Est-ce que bon mona teke ba mariage mingi et salami et koufi après mutako soit succès to ba mariage salami mutwana zalaki na succès te tanga bali mwasi akomi na succès mazalaki na lokote tanga bali mwasi akomi na succès tanga mubala bali ye akomi na succès. Est-ce que tu comprends que ça grâce au to sambela que eza royaume. Royaume vivra na biso sans le savoir. Qu'est-ce que le royaume? Qu'est-ce que le royaume?
c'est un grand temple qui existe dans le ciel, à l'ordre, par la loi et par la gloire de Dieu. Royaume qui est Jésus-Christ de Nazareth. Yesu alobi, cherchez le royaume, car le royaume est parmi vous. Kembo na Yesu. Emmanuel, oh Yesu aye na ye, il est le royaume. Binope, bozali, ba royaume. Bateme, bozali pe royaume. Royaume est quoi? Amen. Amen, amen. Royaume est quoi? Amen, amen, papa. Royaume ezakaka moko. Yangona lelo nzamba réveillé biso po bato bazozela royaume ekobanda mokolo nini. Pour vous dire la vérité. Bato bazozela royaume ango tozelaka ngo ekobanda mokolo nini. Il faut te comprendre sagesse ya nzambe. Na kati na biso tozokanisa ke toza na royaume, mais royaume est comme fonctionnel hein? Na Congo, na mabele ya Congo. Non, ce n'est pas ça. Royaume vit depuis Jésus à Monisama, c'est lui le royaume. Siko Yesu aye kozonga po royaume ezongaki. Royaume ya David ezongaki. Siko Yesu aye na royaume ya David. Awuti likolo aye ko couvrir royaume ya David. Mais tozu grâce royaume ya David ezongi na ne Congo. Kembo na Yesu azali vivant. Kembo na ozana royaume oyo bato baza kosundola soki nini. Nde ezali royaume créateur du monde. C'est un temple, grand temple de Dieu qui existe dans le ciel et sur la terre, en ordre, par la loi et par la gloire de Dieu. C'est le royaume. Quand on parle de l'Église, Église nde ekitina Emmanuel. Église ezalaki non fonctionnelle. L'Église a été conduite par le serpent. Le serpent a précipité l'Église de Dieu. Le serpent a précipité l'Église de Dieu pour mentir le monde sur la terre. Ezalaki Église ya Satana. Le serpent a conduit l'homme comme le serpent a conduit le monde. Lelo épée ya Nzambe ekitina mabele pour changer la forme de la terre. Et cette épée-là, c'est le royaume. Yangona lelo question totuni ya monene oyo Nzambe alobi na biso. Le royaume ezali ko vivre ndenge nini bandeko na nga na Yesu. Royaume ezali ko vivre na biso moko. Na biso moko to bandi ko vivre royaume. C'est le pain de vie. Nakena na oyo ya mibale. Nzamba alobi, quand Jésus-Christ est descendu sur la terre, il a pris l'autorité du monde. Wana nake la troisième phrase est la prophétie. Quand Jésus-Christ est... Non, c'est un verbe présent. Quand Jésus-Christ est descendu sur la terre, il a pris tout le contrôle du monde. Il a pris l'autorité du monde. Combien d'autorité? Il a pris l'autorité du monde. Je répète encore. Quand Jésus-Christ est descendu sur la terre, il a pris l'autorité du monde. Yesu azanani, aza royaume. Tango Yesu ayena mabele, faut comprendre bien. Na répéter le sous. Qu'est-ce que le royaume? Le royaume, c'est un grand temple de Dieu qui existe dans le ciel, sur la terre, par l'ordre,
la loi et la gloire de Dieu, soit par l'ordre, par la loi et par la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, le royaume de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Donc, Jésus-Christ englobe le royaume de Dieu. Jésus-Christ est le royaume. Jésus-Christ est le monde. Il faut te comprendre, Rango. Quand Jésus-Christ est descendu sur la terre, il a pris l'autorité du monde. Quand le royaume est descendu sur la terre, le royaume a pris l'autorité du monde. Kembona Yesu. Mokili ekomi na autorité ya royaume. Yesu na biso alobi, le Congo sera un pays représentant du monde. Nabambule leki alobaki, le Congo, c'est une agence de développement dans le monde. Ce qu'alobi, c'est une agence de développement dans le monde, que cela veut dire. Le monde vivra aux dépens du Congo. Kembo na Yesu. Na longwe wana, na kesi koyo na longwe wana na ke na Nzamba lobi, royaume ezali monene. Alobi lisusu, royaume ezali oyo ezali. Alobi lisusu, kombo ya royaume ezali je suis. Kimbo na je suis. Amen. Kimbo na je suis. Omoni sagesse Nzambe. Oh malobobo oyokango nulle part. Parce que mon père m'a parlé. La façon que je vous parle, je ne parle pas ça à quelqu'un. Yangona na lobaka keza na kati ya royaume. Nzambe na biso aza royaume. Bolingo ya Nzambe za royaume. Na bandeli le trois moyo. Royaume ezali monene. Royaume ezali oyo ezali. Tikana banana royaume ezali monene. Royaume ezali grand. Le plus fort, le plus excellent. Sa majesté royaume. Royaume ezali monene. Koleka, mukili mobimba. Royaume. Royaume ezali oyo azali. Kembo na Yesu. Oyo azali. Yemo ka yeko expliquer ngo lisusu bien. Alobi kombo ya royaume ezali Jésus. Le nôtre aussi kombo ya royaume ezali Jésus. Tozongi na tango ya Moïse. Tango Moïse azotuna soki batuni ye kombo na ye nani na koloba nini yebisa bango kombo na ye Jésus. Oh. Royaume ezali je suis. Oh wow. Amen. Kembo na Yahweh. Royaume ezali Hosanna. Hosanna. Gloire à toi, Emmanuel. Parce que Jésus-Christ est le royaume. Jésus-Christ égale je suis. Naebite soki boko comprendre likambo ndenge nini nayebaki te nazali nani. Nayebaki te tangu mama nanga boti nga nayebaki te nazalaki nani. Je ne savais pas qui suis-je. Nayebaki te. Nayebaki na ngai te. Mais oyo asala mokili ye ayebaki po azali je suis. Azali je suis. Je suis ayebaki nazali nani. Je suis abombaki mwana na ye.
Je suis à lobby. Et pas moi nanga botami. Et pas botami ba yebiete. Qui veut dire nanga imoko na miyebite? Maman ya boti ngape azoye ba mwana te ata ba peseke ba indice azoye ba te. Bandeko na ngape ba yebite. Personne ne savait. Alobi epai oza résident ba yebi yote. Likamona na répétera l'air nyonso. Je répète ça pourquoi ce que nous avons alobi batu ba yebi yote. Nanga moko pe na l'air wana. Maintenant je me connais. Na yebi o na zanani. Mais na l'air wana tango na botamaki na yebaki te. Na tamboli na koti soki na yebaki na ngana zala musulman te. Mais na koti tina ki musulman. Donc na yebaki te. Batu ba fingi ngai. Na yebaki te. Nzamba limbisa bango. Yango na royaume. Eza mystère. Yango na royaume ezali je suis. Toyobi je suis azanani. Nakasi tokende mingi te. Ezalaki nécessaire pour to tiango na vidéo lelo to publier yango pour bana nzambe ba yoka que royaume ezali ko vivre déjà. Royaume est comme substantiel. Est comme phénomène munene et bandi ko vivre. Batu bakanzaka katango tokozwa makambo Congo. Non, et c'est tozwa yango déjà. Bon Jésus azali je suis. To sois yango déjà. Tango papa oya botama aza hôtel ya Nzambe. Tango botama aza oin ya Nzambe. Oube oin ya Nzambe. Azali trône ya je suis. Azali ndaku ya je suis. Azali tabernacle ya je suis. Donc na ebisabino esengo na mitema na baye baza koyamba yango. Mawa na baye baza kokima yango. Po royaume ekomi activité na biso. Ekomi makambo na biso. Ekomi bizaleli na biso. Yango na soko yozo vivre na ndenga royaume te, faites attention. Oza traître. Soko yozo vivre na ndenga royaume te. Oza traître. Tu fais la trahison. Au cours de la trahison, na kati ya Jésus te. Rappelle-toi, tu es en Jésus. Tu es na kati ya Jésus. Tu deviens l'esprit dans le royaume. Vous vivre na kati ya Jésus. Jésus. Et ça, la maman m'a dit, on va comprendre. Toujours, ce sont des femmes. On va comprendre. Aïe, qu'on a fongola na ya salisi. Pona kene na bureau ya Jésus. Abinga no kene na bureau ya Jésus sans que papa nanga yeba. Na kuti anza ko bricoler kaka fongola kota. Porte peso fongo mate. Yoko ko no kota na ndako ya Jésus na bureau ya Jésus sans que mwana na ya yeba. Na tunie. Makamni ni yozo sala. Yoko ko kende pa ya Jésus te sans passer par Emmanuel. Faut to yeba kango. Tu ne peux pas aller au Père sans passer par Jésus-Christ. Tu ne peux pas aller en Jésus-Christ qui est Jésus sans passer par Emmanuel. Non. Muto endimi Emmanuel a sauvé. Nazo bisabino. Yangona na lubito tala activité na biso. Royaume ezo vivre na kati na biso. Mais lelo mama wana, mwana wana, oya sala ki biloko wana. Alungwe aza na royaume te. Obenge bona téléphone aza téléphone te. Tu vois? Pona nini? Ya kanisa ki ngana za nzete kaka ya kokauka. Non. Ata bakonja mokilo na mabele, baza na ordre na bango. Yo koko no kote pa présent mboka te sans passer na hiérarchie. Biso nini comme ça biso na Nzambe, c'est la foi. Soko za na foi te yo no comme pa Nzambe ngene. Répondre-moi. Parce que foi est Emmanuel. Soko za na foi te yoko no comme pa Nzambe ndenge nini makambo na yoko kokisama ndenge nini soko za na kondima te soko za na espérance te bo répondre ngai bino bato boyebi Bible. Donc foi eza nzela oyo kokomisa yo pa Nzambe na yo parce que foi ezali bon Nzambe na kati na yo sans passer par la foi okokoma te bato mosusu bakokomisa yo na mawa ya Nzambe na kati ya alliance okokoma na Nzambe. Soki yoza na famille wana
azali oyo alingi nzambe mingi okomi alliance ya famille na yo devant Dieu okobikisa famille na yo po oyo ondimi famille na yo ondimaka nzambe osauve famille na yo po oyo oza alliance ya nzambe nzambe atali alliance wana abengisi famille na yo asauve famille na yo yo wana foza na kondima foza na espérance foza na charité ozomona bon nakanisi to comprendre tolobaka mingi te mpona na biso eza vraiment très important tolobaka mingi te eza makambo ya bien sikoyo topesi na kopesa liloba na Marie nayebi te soki nazalaki na eloko mosusu na ngai naloba awa bokorapele nga soki borapele biso me nazopesa liloba epai ya mafi Marie Yesu apesa biso témoignage azwaki po to discerner langage ke oyo nzambe azoloba na biso ezokota mpe alobaka na biso na lingala neti oyo natangeli bino awa atuni bakestion na lingala alobaka mpe na français alobaka mpe na anglais alobaka mpe na kikongo ntango alobi na kikongo toyebi kikongo malamu mpena te siko foto sanzola yango malamu toyeba mo wana eza ndenge nini po toprofite na mo wana par exemple namoni mama moya na sepili ntango nazomona ntunda moya naseki nga moko na kati ya motema naseki nalobi wa oyo achange na kotina mikanda na yo nayebi so tia ndenge wana mpo balie wana oyo ezalaki ya mabe ekatani ntango ochange kombo ya considération tu déclares ton nom emeli naza koyebisa ngai lelo abi papa fo déclaraka kombo nozolamuka na ntongo olobi kombo na nga Emmanuel Jésus Christ emeli moyoka koyo me namonake fo na déclara yango mpo ekota na performance na ngai et puis c'est vrai aussi mais soki yo oza komiyeba ntina na yo te nzambe mpe akokisela yango te po papa na ngai alobi olati kombo na nga olati liloba na nga olati motema na ngai nalati kombo ya papa na nga nalati kombo ya Jésus Christ nalati yango nakokoboya yango te nalati yango nalati kombo ya Jésus Christ de Nazareth nalati mpe je suis elobeli ya papa na nga ntango alobaki natindi yo na mabele olibere peuple wana oyo bakoma lokola banyama na zo alobi yo ozali eningi oloba nini ozali je suis ozomona ngai kutu nayebaka te ndeko moko ayaki awa kobongisela nga ndako ye nde moto afongolaka ngai alobi oyebi ozali eningi oloba nini ngai nayebi te explike ngai alobi na ngai ozali eningi oloba oza je suis explike nga ngabi c'est vrai omoni nayebaki te nzambe ntango azoloba na nga makambo boye nayebaki te azoloba na nga makambo boye nayebaki te bozofinga nga pamba akomema nga na l'univers akomema nga na se ya mabele na se ya mai nazomona makambo kitoko nazomona mai ezalaka na likolo bambisi bazosi kosala gloire nayebaki te azolakisa nga makambo eza merveille ozomona nde yango wana mama Marie Yesu pesa biso ndoto na yo. Merci papa pour la parole. Mbote la ba mama, la ba papa nyonso ya royaume. Nalingi na témoigner bino ndoto muke oyo nkolo atalisaki nga le 7 février na 3 heures du matin. Nazalaki na Congo neti na quartier neti esiko nga nazofanda. Donc quartier mobima bandako nyonso ezalaki détruite. Na telemaki nazali na droite. Namoni papa Eli aye azotala alobi lusantu likolo ya lusantu banyokoli peuple Juda. Aleki mutu moko azali na gauche atuni alobi na uti oloba nini. Mutu wana alobi ne banyokoli batu.
alobi nani akokoloba malamu nga na yanoli lusantu likolo ya lusantu banyokoli peuple juda eli papa baluki atali ngai epuis avance liboso esika bana royaume bazalaki abandi kocheke biso ndenge asalaka soki akoti banani baye te epuis nabimeli na ndoto nasambelaki etunge mo lusantu etungisaki nga mingi naza oyoka yango te nga bi lusantu mosantu basantu ezo make sense ke la sainteté unili naboyi kopesa explication na eloko nayoki te nga nazozongelaka tabernacle na ye papa eli nayebisa ye akoka kopesa nga explication nde papa ayaki koexplike nga bi lusantu oyo omoni eza bénédiction trésor richesse likolo ya richesse nde bazonyokola Congo peuple juda na mukusi eloko nakoki koloba yango wana nazongiseli yo liloba papa. Merci. Alléluia. Merci maman pour nous pesa biso. Au monde wana les enseignements. Les enseignements pour toyeba pour nini Congo ezo souffrir. Congo ezo souffrir pour na lusantu. Ba nyokoli peuple oyo pour na lusantu. Lusantu ezali trésor. Tolobaki. Tolobela on a ba différence ebele. Lusantu ezali trésor. Trésor ezali mapamboli. Me batu ya mayele ya butu bamonaki yango. Il faut ba ko bloquer biso ba entrer na biso ba sortir po bazwa lusantu wana. Lusantu eza trésor. Oyo tozobenga nzete ya mbila. Me Yesu aye na yango aye kozongisela biso lusantu wana. Yango nde ebomaki mboka na biso. Yango wana bandeko na nga tokoma ba rien na mokili oyo mpona lusantu. Lusantu ezali momoko kikongo ya tangu ya kala. Kikongo moko ya tangu ya kala. Lusantu eza kokende mingi na kote non, Seigneur bi bénédiction te. Lusantu eza kokende mingi na kote ya ndenge na wotoloba bénédiction te. Lusantu eza eloko nzambe grâce au nzambe asalaki mpona biso. Asalaki ngo mpona Congo. Lusantu eza Israël. Voilà. Osomona. Lusantu eza Israël. Libanga ya talo. O eza na likolo ya ngomba ya some. Babomeli biso mpona libanga wana. Lusantu. Biso tozaki mayele te. Ezali pouvoir. Lusantu eza pouvoir. Bayako botola biso yango. Banyokoli biso, brise biso, poto vanjango te. Bazwi bakonzi ya mabele, na Congo, batia oyo bana na bango, bakonzi na bango, na ba niveau na bango, ya corruption morale, matérielle. Ba changer politique ya Congo, et comme na niveau na, kota liloba ya nzambe, na ebisa bino, pona ina nga okene na ba critique te. Comme j'ai parlé, l'église n'était pas fonctionnelle. L'église, même Yesu alobaki na Pierre, nazotonga église nanga likolo na yo Pierre. Cela veut dire l'église n'était pas fonctionnelle. L'église n'était pas encore fonctionnelle. Pour Jésus alobaki encore. Église oyo ezalaki fonctionnelle. C'est l'église des diables. C'est l'église des diables. Mais l'autre qui est fonctionnel, c'est le royaume. Parce que le royaume, c'est au commencement et à la fin. C'est toujours le royaume. Mais l'église n'était pas encore fonctionnelle jusqu'à ce que Emmanuel doit venir. Ba Pierre batikalaki, mais ba Pierre bakotaki désordre bakoluka bango ko sala bango mabe. Mais va propager qui message du royaume. Oh, et ça, la Bible, c'est le message du royaume. Ce n'est pas le message de l'église qui propage ça. C'est le message du royaume. Il y a un lelo Emmanuel a yé kotonga église ya Nzambe. Cette église-là, c'est la maison où Dieu demeure.
Dieu parle dans sa maison, dans son bureau, dans son tabernacle qui devient spirituel et humain. Natanga Moïse, c'était tabernacle qui est spirituel, matériel kaka. Batunde ba memakango. Mais ba yeba qui fonctionnalité nangote. Mais aujourd'hui, ce tabernacle devient consolateur. Kembo na Yesu. Mama nangana kene musisikate ezalaki poto yeba kaka que le santo est un trésor. Le santo est un Israël. On nous appelait jamais Israélites. Non. Le santo na biso yango. Le santo na biso. Est-ce que babenga ba Congolais ba Israélites? Faut mon place pendant Satan. Aye ko trouble batu na ba nenga ko tangisa bango Bible pour na kombrier bango ba yeba teke bango de baza ba juif. C'est ça le santo. Kembo na Yesu. Parce que tango nazolo banzamba lubinanga te ko kene na bénédiction te. Le santo c'est lokomunene. C'est trop grand. C'est trop grand. C'est le royaume. Le royaume est là déjà, tout ça dans le royaume. Aujourd'hui, le royaume est revenu. Le royaume est restauré. Et comme activité na biso. Bon, nakanisi to pe mona potolo ba mingi mingi te. Nani lisusu azana message to question to nini poto clôturer wana lelo. Allô, papa? Oui. Bonjour, c'est Mamati. Ah oui, c'est vrai. Oui. Nakoki ko loba pona likamba arc-en-ciel. Témoignage arc-en-ciel. Loba maman. Ok, merci pour la parole. Na pesimbote, na Père de l'éternité, et puis na Libota royal, famille royale. Témoignage nanga eza sur ndenge papa, namoni papa a visité nga na ndenge arc-en-ciel. Ezaki na journée le 24 décembre. Namoni arc-en-ciel na ba 3 fois. Donc 2 fois le 24 et puis le 25 et puis le 26 ni na ndenge ya ndoto. Il y a le 24 ezalaki ke autour de 14 heures tozalaki na salon na bana, il fallait to partager parole. Na bengi bana boya to partager. Bon bayebaki déjà ke biso to ko fêter Noël wana le 25 te, donc bande ko zela ya le 8 janvier. Na tant que sisi ko s'installer na salon na tanga parole na bi na ebite na tanga parole ni na tourner libanda na tourner mutu na nga na tali libanda na mona mbala moko arc-en-ciel ezobimaka na moma wana na bengi bana na bi boya kotala arc-en-ciel siko tobimi libanda na nga donc juste likona na jardin na nga donc likolo tout près vraiment to bandi ko kumisa Emmanuel bana basepeli balo arc-en-ciel tozo kumisa nzambe to pesa merci parce que na mona jamais na mona arc-en-ciel na plus proche ndenge wana ezala kaka musika soko moni arc-en-ciel ebimaki ndenge yaka na ona mokili omona okana musika mais penza ezalaki vraiment likolo ya jardin nanga ya toile ya nini nanga ya ciel na ngai nazwi photo le temps nazozwa photo ya oya liboso namona ya mibale lisusu ekomo ebimi lisusu likolo nango donc double to kumisi lisusu nzambe na binza Emmanuel merci Seigneur oyo kotala biso eko visiter biso en tout cas joie moko etondisamaki ngai na bana basepeli na sisi kokanga photo na mbala moko oyo ya mibale bandi kosefase ya liboso etikalaki nanu mwa moke après tokoti na ndako po to partager parole na bisiko ndenge esali boye tokotanga sikoyo na Apocalypse 4 po kuna nde balobeli likambo ya arc-en-ciel
Bon, permettre nga na tanga 1 minute. Parce Oui. que loko découvrir wana eza mbala liboso na tanga kango mais na tiaka yango kate ka mokolo nde na tiaki ka na tangi yango na kombo na Emmanuel. Apocalypse 4 verset 3. Aussitôt je fus ravi en esprit et voici il y avait un trône dans les ciels et sur ce trône quelqu'un qui était assis. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine. Et le trône était environné d'un arc-en-ciel semblable à de l'émeraude. Nasukiwana. Donc, tant on a sisi ko tanga na bi, oh, semblable à de l'émeraude. Mbala moko na se rappeler ndenge papa lo ba na biso ke couleur émeraude ezali ezalaka gloire. Ezalaka gloire. Donc, mbanda kala na tanga ka chapitre oyo, mais en tout cas, maintenant, de mis nange fungwami, on a mona ke bakomi ke arc-en-ciel on ezaki semblable à de l'émeraude. Alors, vraiment, joie et toni sama ki biso to continue na biso okotanga nyonso et puis to priaki. Wana le 24 leki. Le 25, autour de la même heure, 14h kaka, 13, entre 13 et 14h, tozongi susuka na salon wana. Tant pe na lika na tanga li susu parole, Nathalie libana na bi, ah, lelo nkolo aye ko visiter biso te. Nanga na sisi ko loba, mbala moko na moni ebandi ko se dessiner na présence nanga kaka wana et se dessiner li susu et poussani li susu plus proche nanga, plus proche li susu. Et dessiner. Aussitôt el liboso et dessiner, yami balé li susu. Donc même le 25 et bimaki susu en double. Yami balé li susu et dessiner li likolo nango. To komisi li susu nzambe bana balui mama nzamba lingi yo alingi yo penza ndenge nini kaka osisi koloba pe yango ye kobima ebimi pe mbala moko ngabi en tout cas topesi kolo merci parce que toyebi te pourquoi donc vraiment topesaki nzambe merci donc pona le 25 esukaki wana le pe tosisi kokumisa et puis esefase nango cette fois-ci nyonso mibale ekendeki esili nango journée wana le lendemain na moni siko na le na lali par hasard na kati ya ndoto na nga nazomona nazomona ba arc-en-ciel donc 1 2 esali arc donc mi balé liboso na nga 1 2 et puis 1 2 3 4 et donc esalaki ndenge wana mi balé moi côté moko mi balé et puis elandani lisusu 1 2 3 4 ba esalika ba arc bo esalika neti flash ya vision na ndenge ya ndoto esilaki nango wana yango nde nalinga na pesa témoignage na kumisi nzambe surtout que na ko se rappeler que non émeraude papa tanga kango mingi kezaka symbole ya gloire nde bana bakomi kotuna po ni ebimi le 24 na le 25 tokomi komi tuna kaka na bido toyebi te est-ce que peut-être ye koloba vérité que ndenge le 24 ezalaka le 25 bafo Noël na bango wana peut-être vérité eye kolakisaki eza yango te bon toyebi te totikaki kaka ndenge wana amen hein? Amen, maman, merci beaucoup. Maman, merci. To yamba liloba ya nzambe na kati ya mama Mati. To yamba ngo, hein? Alléluia, to yamba ngo. To yambi Amen, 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 amen. Mama Yesu. Amen, amen. Révélation wana to yambi mama Yesu. Bon, omoni yo moko pesa explication na mama. Yo moko so pesa explication. O pesa explication arc-en-ciel est Jésus-Christ de Nazareth. Arc-en-ciel ezolobela biso nzambe. Nzambe azomona nyonso na mokili. Présence de la divinité de Dieu. Présence ya nzambe bato bakanisaka ke fanzala mutu to nyama to nini bato bakoki ko imaginer. Mais nzambe azali omnipotent. Azana ba présence ya divinité na ye. Mupepe oyo ezoleka ezali présence ya divinité ya nzambe. Solo malasi kitoko ntsunga malasi ezali présence ya divinité ya nzambe.
bandeke baza koyemba na likolo ezali présence ya nzambe eza bandenge belé mais arc-en-ciel ezali puissance divine ezolakisa biso nzambe azali tokenda côté ya gloire ndenge olobi osexplike yango déjà gloire oyo omoni wana ya émeraude wana nde ezali présence divine ya je suis na mabele soki nzambe alingi aya na mabele soki atilizaki présence ya divinité ya émeraude te aoya te soki aye na mabele na ndenge azali mabele nyonso ekufi bato nyonso tala kaka moi totala kaka moi est-ce que baastronaute nini na mokilo bakome epai moi azali est-ce que bango bayebi epai moi elalaka na etelamaka misapa sanza bayebi mpo sanza aza na ye mwasi sanza aza na ye église mais moi aza mobali komona ye mais bato basala erreur babando osambela moi non moi ezali présence divine ya nzambe nzambe tosambelaka ye en esprit en vérité ozomona bato bakoma kosambela mpe sanza ce n'est pas ça eza kaka bilembo nzambe asali mpo toyeba ye azali ozomona émeraude ezali gloire ya nzambe oyo ekitaki na mabele mpo yesu aya kosala mosala na ye c'est par l'émeraude ndenge otangi yango na bible osali biso découverte moko ya bien fo okomela biso verset wana na gloria mpo toyeba ngo ozomona donc omoni nzambe alingaka epai nzambe akende otiaka lisu na ye epai ye moko alingi yo omonake ngai kaka nazalaka malerese ngai kaka naza boye ngai kaka basundola faites attention nzambe nde alingaka bato ya ndenge wana nzambe nde alingaka bato oyo bato balingaka te moto mosusu mpe asali nde mabe bato nyonso mpe nzambe alingi ye po nzambe esika atalaka mitema na biso dieu voit nos cœurs na makambo na biso tozosala biso moko il nous teste à cause de ça atalaka mitema na biso tikana komisa moto akoma ndumba akoma mabe akoma bolole bato bakolinga bato nyonso bayini ye bakimi ye bafingi ye nzambe alingaka boye te nzambe alingi fo toyoka mawa to soutenir bato babeba oyo tozomona baza boye nga eloko moko eza kolobelaka na mama mati malgré baku oyo azwi na roi eza baku te baproblème elekeli ye eza kaka moyeni satana akolinga tante wana bafaso ebele mais c'est une personne oyo azali très gentil na motema na ye aza mpe na nature ya mabe te aza nango te mais aza na makambo na ye misusu oyo eza compliqué oyo ye na nzambe na ye biso mpe na nzambe na biso tokosambela mpo biso tu tozala bien nul n'est parfait ici ba ozomona fo tozala humble mingi kote wana fo tozala humble mingi ngai nalobaka kaka ke olingi oyoka ngai te me ngai na osambela mpo na yo je continuerai à prier pour toi c'est ça que je parle ata soki ngai nabengi yo te me yebaki nasambelaka mpo na yo nasala intercession mpo na yo merci mama na ngai toyoki émeraude gloire émeraude ntango natiaka liso yango nde yaka tambole gloire émeraude etambole epai mwana nazare présence ya nzambe ya te bokosepela mpo royaume ekomi activité na biso tozovivre siko na royaume bokomona makambo ebele bokomona makambo minene bokomona consolation ya Emmanuel na kati na bino eza ndenge nini bon nakanisi nani susu aza na liloba alinga apesa biso po to clôturer wana alléluia. Allô, papa. Olobaki papa Alex peut il fallait témoigner. Yoka bavoka bazali bavoka papa Alex bazanga te. Mbuta Alex ozawana. Hein? Mbuta Alex. Oui papa. Nazali mais wana eza makambo tozwa déjà eza pene portate ezo dépendre na yo.
Est-ce que mais na likambo po okomela ki ngai ya kimbangu. No lo ouais. Wana ezali. Ouais, non. Ezalaki. Ouais, nazwango ka rapide s'il vous plaît. Mais na kati ya motema na yo méditer na makila ya Christ. Ndo lobi po ngo zongo ka lokola ndenge wana. O méditer nano après o lobi. Amen. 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 Ouais, mbote na papa pe ba mama ya royaume. Apesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu. Révélation ezalaki les premiers ya 11e mois ya année passée. Nazalaki na ndoto, nazalaki na nzela. Bona ndoto nazolota nazalaki na nzela nautaki na ville moko nazozonga ndako na stoppé na ville mosusu avant ville navandaka kopesa sango ya papa Eli Nzenza epai ya mama moko ya indienne na koti epai azalaki kosala na post office na poste na pesi sango ya papa Eli Nzenza ndenge Yesu aye kofanda na kati na ye andimi message malamu me bato oyo bazalaki pembeni na ye bazalaki kokota doute mbala moko toyoki makelele libanda tobimi libanda biso nyonso tomoni papa Eli Nzenza na mapata azokita alati pembe ezalaki ba niage tout autour na ye elongi na ye ezalaki lokola papa Simon Kimbangu ezalaki elongi na ye ekokana pe na papa Simon Kimbangu bato nyonso bazalaki koganga plus mama wana ya indienne pe azalaki koganga na anglais na English azoloba he was telling the truth azalaki koloba vérité ya après na esilaki wana après parce que ezalaki loa message nakende kopesa ye pe sango na komprenaki donc nakendaki komona ye pe nakutanaki na ye napesaki pe message ayambaki yango malamu kaka ndenge elekaki pe na vision wana voilà kutu nakutanaki liboso yakanisaki naye kosenga ye mbongo ya charité mais napesi ye message andimi yango nayebisaki eza ye moko ayeba nini ya kosala nango quoi. Ouais, merci nzambe azwa lokumu. Merci papa Alex, vraiment nzambe apambola yo mingi pona message. Alléluia, to pambola nano liloba nzambe to yoke pa papa Alex. Alléluia. Je suis, alléluia. Alléluia. Omoni, c'est toujours ça. Donc, eloko kaka nzambe azosala kati ya ndako na ye na royaume azosukola mitema bana na ye bana ne balongola doute bana ne po
L'apparence trompe. L'apparence trompe. Papa n'a pas écrit dans nzoto. Nana ebi Jésus n'a pas qui peut témoigner. Personne. Ou azala au monde n'a pas disciple azala kite. N'a pas nazala na bino batan o l'air o leka. Bon, la technologie est avancée. Ba image etikala. Mais nzamba linga kita wana ya Yesu ba été. Pas yaki comme sacrificateur. Mais ayaki sacrificateur te mais ayaki po Jésus ayaki po ala ki sabuzoba ya satana oyo ekota na mitu ya bato. Les mensonges, les mensongeries. Donc nzamba a bloqué ki tawana ya Yesu bato ba yebango te na date de naissance na yeba te. Tout a été vraiment brisé quoi. Pour nzamba tana mukili ba kwa jindene. Mensonge kaka. Mais ce que Emmanuel aye ayeko kundula ba lukuta wana nyonso tout. Dans l'épisode bato bazoba diplôme théologie ba pasolango. Donc nazolo bango. Oh baza ba docteur théologien. Ça dans l'église n'existait pas. C'est Satan qui conduit l'église. Ba pasolango. Et dans la verset moko ezoloba na Bible, Jésus a lobi. Vous ne m'appelez pas, c'est moi qui vous appelle. Vous ne m'appelez pas, c'est moi qui vous appelle. Maman lokola mwana nanga oyo maman Lola. Est-ce que ya yebaki na kobota mana yeke ya kono mona kama kama minene oya temane biso. Alex wazolo basiko est-ce que yebaki maman nanga Chantal Beka bino bana nanga ba maman nanga ba papa nanga bozo mona Marie Yesu bino nyoso mako tenga ba kombo nyoso ezate. Bino tuto zaka na kati ya loboko moko ya Nzambe. Vraiment. Est-ce que makambo tozo mona o papa Alex est-ce que papa Alex atanga yango? Yango na ba diplôme théologien, ba connaissance ba to ba jeune l'église, ba connaissance ba to ba tanga ba boa kango. Rejetez ça parce que vous avez rejeté les rejetants. Nzamba ko lokota muto musulman qui ne connaît rien. Musulman. Est-ce que zolo bela batute? Yango no moni apôtre Paul a le ne juge point tant que tu me sapena lisonalité. Biloko mi nenebo o nzamba lobi na Jean 15. Vous êtes mes témoins. Mes témoins. Oyo nzamba poni bazala ba témoin na ye. Yo kanisi nzamba ko pona kaka moto pamba pamba. Oya ponama depuis le commencement. Bon, toke na nani ya papa Alex. Toujours doute, exemple impliqué trop na mitema ya bato. Bon, mutuana ayena influence te, ayena ngelite, tala ndenge na zolata. Normal, ba bubu ya minene te to nini, oui na kolata, na lata kape, na ndenge nzamba zo memelanga. Mais naza impressionniste te, nazo seka na bino lokola, tozanda kumoko kaka, mpe tozanda kumoko. Naza mutu ya caractère ya orgueil te, naza na vanité te, obenga na komo tombokela yo, non. Tamsu naza fatigué mena, na salika ke fort na yamba yo. Ozomona, donc, photo yana, ndengwana batu bako comprendre yo te. Yango neza kaka doute, ozolo balika, doute. Atana bino moko na kati na bino moko, bozana ba doute na mitema na bino ti lelo. Ba doute wana ba sela yango ba sete, ba beta ba marteau elongo ate. Eza na kati na bino, ba doute wana eza na kati na bino. Je parle ça la vérité. Ba doute wana eza na kati na bino ti lelo. Eza na kati na bino, bozo e ba royaume te. Bozo e ba mystère Nzambe te. Ba toto sali ba enseignement nyose koki. Omoni tango papa Alex azoba na mwasi wana andimaki on dirait soki na landi bien, mais bato bazalaki na pembeni ba douter. Siko bayoko yoka makelele ezosala ma libanda, bango nyonso fo babima bamona makelele wana. Bamoni mbambala moko papa elinzeza na likolo. Alati bilamba ya pembe. Bilamba ya pembe eza signal nini?
bilamba ya pembe eza signal nini bino moko boyebi mpe azovarie elongi na ye ezokóma na Simon Kimbangu. Pour vous dire que papa Elinzeza est le même Simon Kimbangu, est le même Jésus-Christ de Nazareth, est le même Emmanuel. Mais nzambe ayaka na baforme na ye, ayaka na bandenge na ye. Soki nzambe alobi yo Elio ya 3 fois, Yesu ya 3 fois, qui fait 6 fois, elingo loba nini? Eli na papa na Yesu baza moko, Yesu aye 3 fois, Eli aye 3 fois, qui fait 6. 6 ezali nombre ya création. 6 ezali le 6 points ya déclaration ya royaume. Donc papa na ngai yaki mona na ye pa ye. Bazaka moko ozomona toza ba aveugle. Pour nzoto ça vous trompe beaucoup. Ndenge ngono moni amoni papa Eli na likolo batu siko ba ndimi. Ekozali la peka ndenge wana. Ndenge papa Alex amoni ekozali la ndenge wana. Mais tango ekokomela ndenge wana ekozala clôture ya jugement. Nazo yebisa bino solo. Tango ekokomela ndenge wana Emmanuel asa juge po ayaki pona justice, jugement et péché. Tango yene wana ese kokisami deja. Oyo bandimaki te batikali ya kobunga. Bisengo ekoya mawape ekoya. Bamsu bako gresse ba minu na bango. Qu'est-ce que j'ai fait? Bako blâmer ba famille na bango. Pona nini boye bisaki bisote. Na yebaki na ngai te. Oso ko comprendre. Makambo papa Alex amoni eza makambo ekokokisama. Bate belé bino nyonso presque bomoni yango. Eko manifeste ndenge wana. Eko zala ndenge wana. Po nzambe faya kaka na pression. Po batu bandima nango. Nzambe faya na moto ya maka, faya na puissance divine ya arc-en-ciel. Po batu matoye kufa. Miteme beba. Foko tombo la musuni. Aza niveau nini na nzambe. Bible zolo bango, vous êtes de Dieu. Vous êtes de Dieu. Na Esaïe moko 50 ezoba. Maintenant vous commencez à mourir comme des princes quelconques. Mais ba yaki batu. Ba yaki lokola ba prince ba angelu te. Ba yaki batu. Mais ba komo kufa lokola batu nyos. Nzamba sala ki bango exceptionnel. Yango na biso photo sala exceptionnel. Prière ngana na sali oya royaume. Qu'est-ce que le royaume? Makamu royaume oh papa na sa te biso. Makamu Jésus a te biso. Royaume les années. Tu comprends le royaume. Tout ça qu'on connaît dans le royaume. Pour l'air de comme en Congo. Déjà banzoto c'est tout maman. Mwinda kaka mteke banorope là. C'est la lumière. Comme ta la nengozate, kota la te, ta la crise, kota la âge na yote. Non. Kota la ta beauté na yote. Oui, faut beauté ça la main pour la présentation. Mais ta la motema na yo, na kati na yo na nzambe. Okumona ndenge nene nzamba bano ko changer yo. Et si kawana batu bakoma te biso tokokoma, tokomaka. Et loko batu bakozwa te biso tokozwa yango. Toko traverser e bale na makolo. Ozomona. Amen. Batu bakomema te biso tokomema kilo wana. Amen, Et si ka moto ezali biso toko traverser moto sans que tozika. Amen. Il faut d'abord briser ce corps. Il faut briser ce corps. Nakanisi, tu peux m'en makambo to c'est la raté. Tu peux m'en ainsi tozuya. Ba maman va défendre ka faut papa Alexa loba. Yé wana lobby nakanisi ba melima ina bango bien. Na donc to sali bo ce corps lelo za lundi to komi ah nene maman Marie Yesu. Papa, oui. Na yebite soki na koko témoigner pe lolenge na mona kio neti vuluzi Simon Kimbangu pona ko compléter
révélation papa Alex auti opesa biso keza ya solo yo ozali Simon Kimbangu ozali Yesu pe ozali Nzambe. Bon, ce que tu as assemblé, est-ce que tant ezali po maman na biso alobela biso assemblé bolobi nini? Amen. Botombola maboko. Botombola maboko bolobi amen. Amen, papa. Bon, maman. Esengo ya koyoka Yesu Masiya. Pour la discipline na biso Eric Kokimba loba kaka video yango to sentanga ta de video landani. OK maman, tozoyoka yo. Merci papa pona liloba, merci ba papa na ba mama royaume pona mbala liboso. Ndoto oyo kolo atalisaki ngai ete papa Eli aza vulusi Simon Kimbangu ezalaki lolenge boye. Tozalaki na esika moko esika o biso bana ya royaume tosambelaka. Biso bana ya royaume tozalaki ya kofanda à droite, na gauche na biso ezalaki ba oyo bazokonza mokili lelo oyo biso nyonso toyebi ba puissance ya mokili neti bandoki, ba sorcier, ba magicien nyonso to boyebi. Bayaki na royaume baye koluka papa Simon Kimbangu oyo bazo benga vuluzi. Parce que bayebisaki bango ke l'unique mutu oyo akoki kolongola bino ba puissance maléfique oyo ezakaka vuluzi Simon Kimbangu. Alors bango bayaki koluka ye pona ke asunga bango alongola yango bapesa mitema na bango epai ya Nzambe. Esalaki nge esengo ke nazwi pe chance na mona vuluzi Simon Kimbangu. Natala liboso c'était papa Elinde mutu atelemaki wana. À sa droite, tozalaki na papa Jean-Christien Mwepu, likolo na ye ange moko azalaki kuna. À gauche, ezalaki papa Mafuta, na sima na ye ezalaki na furi ya moto nde ezalaki esika wana. Siko na ngonga oyo epesemelaki ete bango siko bapusa na bakende liboso esika papa azali pona ke akoka ko délivrer bango. Basimbaki babiloko oyo ba alliance na bango ba contrat babiloko bapesa bango ekokozala soit ata libanga moko ya muke so lititi moko kaka to kamwa nzete moko ya muke bango nyonso bazalaki agenue batu nyonso bazali na gauche pona bakende kozwa délivrance epai ya papa. Mais à ma grande étonnement eloko basimbi na loboko ezali libanga ya muke. Mais bazo koko comme esika papa Eli asati. Donc, eloko wana ekomeli bango kilo neti libanga moko. Donc, bazo kusa na mabele bilambe zo pasuka bango baza kotoka. Soki ba réussir comme esika papa Eli azalaki, papa Eli akotalisa loboko epa papa Mafuta na gauche, esika fure ezali mutu akei abwaki eloko wana. Kaka eloko wana ekoti kuna, eziki azonge pa papa apesi liloba lobi oza délivré ayebisi alobi kende siko na droite esika biso tofandaki. Ange sikoyo oyo azalaki na côté droit esika papa Jean-Christien Mwepu azalaki antonaki nzembo oyo papa uti koyembela biso awa. Esengo ekoya mawa pe ekoya bazangi kondima bakozala na pasi bayengemeni nde bayambiye. Esengo abwakeli biso siko nzembo wana biso bana royaume biso toyambi. Esengo ekoya mawa pe ekoya bazangi kondima bakozala na pasi bayengemeni nde bayambiye. Tokei toyambi mutu oyo abongoli motema et c'est comme ça nde nabimaki na kati na ndoto wana. Na mukuse à partir ya vision oyo bino moko boko comprendre que papa Eli azali Nzambe. Azali Nzambe ba évidence ezebele. Na kokende te ke na luka kopesa ba explication ebwele. Le fait kaka ya kotala batu bazalaki na gauche eloko nini basalaki pona bakende liboso ya papa Eli bafukamaki. Esaïe 45 verset 23 ebisa biso alobi tout genou fléchira devant lui
Philippiens 2 soki 7 na 11 alobi na likolo na mabele bakofukamela ye batu nyonso bakotatola ete azali nzambe. Soki nalobi napesa evidence ya mibale, papa Eli ayebisaka bino ke azali esprit, azali mutu. Abotama na tata lolenge biso tobotami te. Tata na ye aza molimo mosantu. C'est de la même façon de Yesu Christo ayaka na mabele. Conçu du Saint-Esprit mais na nzoto ya kati ya mama Marinda yaki na kati na nzoto ya mutu. Évidence musu ya misatu na koki kopesa bino, je suis témoin ya alliance oyo ya Emmanuel. Ndenge un fils qui nous a été donné, qui nous est né pona ya kolongola biso na captivité. Ya mine lisu na koyebisa bino ezali ete batu oyo bayaki ofukamela papa Eli. Soki totali lisusu na Esaïe 45:14 ekomamaki nini? Les gens de grand statut bakoya kofukama liboso ya papa Eli bakoyebisa eke nzambe oyo ayonda azali nzambe ya solo. Bango banyokoli biso na mokili oyo me baye kofukama pona koyebisa bino ke c'est Dieu qui est le tout puissant. Donc na mupuse eloko na kokolo ba yango wana toyebi biso nyonso ke papa Eli aye na mabele aye pona ya kosauve biso, aye pona kokondane biso te. Soki botali ata révélation wana akondanaki ata mutu moko te oyo aya koluka délivrance liboso na ye, ma ayebisaki bango bokende na gauche, bobwaka mabe na bino, bo embrasser bolamu, passer à droite. Donc toyebi ke aye pona kosauve biso na péché, atiela biso justice na pe akoka kosala jugement na mokili. Papa ayebisaka biso chaque fois na kati na royaume ka aye pona alongola bango baza na gauche amema bango vers la droite de mission oyo ye awa. Donc ya biso batu ndenge papa autaki koyebisa biso awa tozwaki révélation ke mokili elobaka ke les linges sales se lavent en famille, lokuta. Les linges sales se lavent par le sang de Jésus, par la crainte de Dieu. Zamba aza liloba. Liloba nde eza trésor oya memeli biso. Soki lelo biso tolati yango et dominer vie na biso et diriger vie na biso et conduire biso na makambu na biso, boyeba ete biso tokomona kembo na Nzambe parce que kati na liloba na ye nde Nzambe ye moko asalaka aproduzaka foi kati na mutu. Nde bongo molimo mosantu akoya kofanda kati na yo. Papa ayebisi biso ke toza bana Israel. Nde esika wana omoni promesse apesaki biso na Genèse 12:3 esalaka efe nango. Oyo akobénir yo Israel, akobénir yo. Oyo akomodire Israel, yebaka ke yo moko nde omi modire. Donc na mukuse eloko na kokaki koloba yango wana pona bao baza na doute eza nango normal. Nzambe nde azali la connaissance. Papa ayebisaki biso ke la connaissance demeure en Jésus. Yenda azali maître kolo liloba. Olingi koyeba ye fukama, méditer, concentre-toi, tuna ye akoyanola yo. Donc na mukuse mwa commentaire muke na kokaki kocha yango wana en tout cas papa na zongi selio liloba. Merci mille papa. Alléluia, amen maman Marie Yesu. Merci. Amen. Kukundola. Amen, amen. Amen, amen, amen. Kembo, kembo na kembo. Amen. Kembo na kembo papa. Bino mo ba omona ke tozo vivre na makambo kitoko, makambo sika bilei ya kitoko, miliki leo nyonso tozo mela miliki ya papa na biso. Ezo kolisa biso bokomi ba blende lokola Marie Yesu. Blende yo okoya kolongola misisa wana te, misisa wana uta musika. O ezo uta na famille ya GC. Biso to uti na famille ya GC. Les rejetons. Omoni ezaka kande mwana. Anta bon, elonga na kokoloba mama ozana bolingono na Nzambe, Nzambe apona yo uta na catholique tala poni muta uti na catholique. Azopona na kati ya royaume bato baza na connaissance te liboso. Bato bazaki na bango lokola batrena na bandako moko boye. Nzambe bato azopona bango.
o baza zéro nalongolaka mama Marine nakatala likambo na alobelaka ngango a maintes reprises bi papa eli yo okosunga bato bayebi rien nde bakokoma basali ya nzambe ozomona oyo nyonso bayebi oyo baza eloko moko te nde bango mpe bazobundisa ngai oyo baza bato batangaka bible bango nde bazokobundisa ngai me ngai naza le livre de l'éternel wana nalobaka yango papa nanga asalanga livre na ye le livre est la parcelle de la bible bible ewuti na kati fo bayeba ke bible oyo ewuti na kati ya elinzeza bible ewuti na kati ya le livre ozomona nde po kaka mutu l'apparence trompe me malembe kaka nzambe akokisa yango nzambe liloba na ye ekweyaka te liloba nzambe ekomaka tina fruit bana bali fruit yango nomoni Genèse 22 verset 1 à 2 ça nous parle beaucoup de cet arbre là ki matiti na ye kozala pona guérison matiti wana eza nini oyo ezokweya eza nini eza maloba oyo tozoyoka ya maloba oyo tozoyoka oyo bandimi yango baza geri bageri mpe famille na bango ozomona donc omoni soko tali eza presque ndenge moko ndenge papa Alex awutoloba révélation ya papa Alex na mama Marie Yesu eza presque ndenge moko ndenge natuna question moko na mama Marie Yesu ozoka vision depuis quand nazwaka yango le 4 septembre 2019 nde nazwaka yango bon na comprendre boyebi pourquoi na seki parce que mama Marie Yesu na lero wana na koti na royaume te aza na ye na royaume azolanda bavideo banakopesanga message na ye ozomona donc na comprendre mpona nini natuni question wana ozomona me ye akoloba oyo ye amoni na kati ya révélation na ye nana kotaki na royaume te ayebaki nano bato mosusu te ndenge ayebi lelo kaka ye moko alandi video na ye nzambe aza koinspire ye alobela biso makambo ebele ya jardin d'Eden naza na kati ya jardin na mama na kati ya jardin amona donc eza mwa mingi natuni ande wana po toyebake liloba nzambe ate obombi yango eza moto fo loba yango soko obombi yango eza feu bato misusu bazozwa baproblème bazokufa bato misusu bazozwa problème mpo babombi makambo ya nzambe makambo ya nzambe ata soki satan alobelaki loba mpo toyeba lokuta satana wana mpo yo oyebi te ke satana moto alobelaka yo ozobomba me satana azovivre epai na yo loba yango soki eza satan tokodécouvrir yango lokola bato mosusu todécouvrir me soki eza ya nzambe nayebisa yo kobomba te soki obombi yango ozwi problème mpo olio sauve baame mpo bato mingi balingi papa eli te me maloba boyo moto akoyoka yango afandi ti alobi koma bato nyonso batémoignaka ye question na nga natunaka na Congo mobimba na bahomme de Dieu nani oyo aza na témoignage lokola papa eli nzeza nazobomba ngo te nazobanga motu te mpo papa na nga alobaki na nga nakolobela yo na mitema ya bakongolais azokonoloba na bato meme baza na kati ya catholique na bato baza na kimusulman na bato baza na mutu kuta aye donc afanane na ndako lokola ndenge mama lola témoignaki ke aza kozala nde na ndako baeglise akende lisusu te mais azokonomona babiloko ya ndenge wana est-ce que vraiment toza bato maboma to toza normal po congolais eloka soki se koma nango radio trottoir ekoma nango na minoko ya bato nyonso kaka trahison kaka yango na lere yango oyo po mokolo wana bato bakoloba ke ngai vraiment nakomi boye c'est trop tard à moins ke ngai nalingaka yo déjà mais soki nazolinga yo te nayebi yo te ça sera trop tard mpo na Congo trésor na biso monene eza nzambe royaume nzambe aza trésor na biso mboka moko te na mokili oyo ekokani na Congo lobi napesaki bino vision na nga moko napesaki bino peut-être na ya mama Shaida Gishu mosusu oyo nayebisaki bino ndenge
azolobela famille ya président oya bimi ndenge bazana ko sepela na nzembo na biso ya Congo nde yango na nzembo yango ezali oyo mama utozwa ndoto ya kombo ya lusantu wana nde lusantu wana ba américain bazalaki koyemba me na banzembo ya Congo ya lobi bino bozo sepela na banzembo na biso eza banzembo na bino te donc ezolakisa ke bino bokomi puissant du monde eza pona lusantu pona banzembo na biso pona gloire na biso pona mapamboli na biso pona trésor na biso metala bankolo lusantu yango ndenge bazali omoni bakongolais faut changer ya mitema mabe eleki trop congolais ata mitema yango eleka mabe totamboli na bakenya bamboka ebele baafrikain baza boye te kaka na Congo kaka congolais libanais apesi kaka mokongo boye sa bendi libanais 100 francs libanais atelemi wana picle garde ke bakongo bakongolais bakoyiba ye te me kaka congolais asalaka na libanais ke toilette biloko bazoteka wana congolais bandi kokotisa yango na poche na ye yango omoni bakongolais bazozwa baproblème na bavi na bango baza kozwa baproblème ya bamaladi bamakambo ebele bakongolais sans koyeba ke tokota na kati ya libulu fo koblamuka nayebaki te je répète nayebaki te nga nazali nani na nzambe je répète ça na kokona na nga na jeunesse na nga nayebaki te me nazaki na bilembo oyo naza komona bilembo nga azomona eza moto normal akozala yango te nayoka yango na bato te me nayebaki te ntango soki to nzambe akoma oloba na ngai yo oza bonga bitala nzambe makambo yo ozoloba na ngai nalingaka yango te oyebi bieke nga makambo nalingaka yango te yo soki akomema ngai susu makambo ndenge nini me nzambe azolakisa makambo te me ndenge yo ozali na ye nzambe azorapele oyo obotemi mutu me tala yo ndenge ozali sikoyo kosala nini que cela soit fait que ta volonté soit faite volonté na yo ekokisama j'accepte ça nalongwanaki musulman mbala moko natiki bamakambo minene na musulman bakanisi nga na eleli mpiaka te na créaki basociété nazalaki musulman eza mpona mpiaka te mais eza mpona volonté parfaite ya nzambe obotama oya bon nakanisi toclotire wana lelo na merci mingi bana nzambe merci mingi bamama bapapa batémoigner merci mingi na kombo ya Yesu merci mingi topamboli je suis na biso lelo nakanisi lokola eza liloba ya je suis namoni fo na prier namoni fo to remercier yango ngai moko na remercier papa na ngai je suis bongo nde nazongisi na papa mafuta na to remercier papa na biso kembo na Yesu kembo na ozana kembo azali Amen. merci beaucoup nazongisi liloba epai ya mafuta kombo na Yesu tolobi Amen. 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 Merci. Bana nzambe tokuti mala moko programme ezali pour na mercredi pour sa intercession de la 18 assez à clôturer nous on banda sur nzamba pambula bino. Merci. Amen. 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 Amen.